Moni Jael Show, yo zwela ngai, yelanga kola na nga ebeba pe te. Ka eta ozwaki na ozwelaki yango, ezalaka bongo. Nabondeli yo vraiment, kinduma mpe bosala, naomonanga mpe bodefo ndeti nga nayadanga danse simple, chanteuse boye pa na kitira. Yo moto so mpe molukaka ben so mpo bimaka na mibali so nde yango odefa kola na ngai, ozwa yango na état bien, ozongisa yango na état bien. Mama, na oloba oyebi yango, ngai noka moto toyebi yango, oyebi ozwanga kola na ngai pleine podium na Ngiri-Ngiri. Nga Ange na oloba, zongiselanga kola na ngai na état ozwela yango. Soki namoni oyo na nzela partout, namoni opianga kola na ngai, soit tambola nango na saki, so tokutani, ozongiselanga kola na ngai, mpo ngai adefa te. Yo moto odefa ngai, ayebi yo te. Tomonaki Miko très fâché contre Karine Mokonzi, mais ce que ye moko monsieur Google azokipe na ye yango te. Ye moko kutu alobi Héritier Watanabe abengaki ye, asengeli Karine Mokonzi bapardon. Karine Mokonzi abe ezalaki ye te, bakoseli ye makambo, makambo wana ayebi yango te. Monsieur Google alimbisi ye bino, mpo ani te bolimbisa mpe Karine Mokonzi? Ye abengaki ye, Karine abengaki nde patron na biso, abengi biso te. Fasenga bino mpe pardon. Fasenga mpe biso pardon, mais pardon ngo na retard déjà, mpo pardon ekosuka bon te. Neti moni biso da toolekele boye ya na oyo eza na ya liboso, ya mibale efo tobeta ye après pardon. Bakanga bino. Te, bakanga boye. Moto alobi kutu mamba mabe wana, mamba lukuta, bakangi ye te. Pwani bakangaka ngai? Boza ebele ya kolanda émission na bino Canal Show sur Canal Future News. Merci mpona confiance mpe fidélité oyo bozopesa na jeune chroniqueur na bino Nicosette Disque d'Or Yamfu. Balobi autrement dit CPI, hein? Babi CPI kaka nde ezalaka Cour pénale internationale quoi, double star. Napesi bamerci ebele na bos na nga Dave Mubama, papa na Daveline Mubama, motema sere na nga Beti Masengwa, mwasi pembe, la formatrice célèbre wana nga nde nabengaka ye. Balobi sere moko bien, asolaka mpe bien. Merci na équipe technique oyo bazozwa baimage ka nde ezalaka Jean Bilongo, balobi mon réalisateur Josué Fansele, balobi les caméramans célèbre donc ya yo yango oyo. Merci na Naomi, journaliste ya Canal Future News ka nde ezalaka. Lelo bino mo boyebi nde actualité ezotambola mpona Canal Future News, ezaka actualité nde topesaka bino, parce que eza devoir na biso komemela bino banews. Merci na espace oyo bapesi biso mpo tosala émission, espace ça des fêtes les vainqueurs na Lemba Terminus. Donc basalutation mpe bamerci ebele mpona bopesi biso espace. Lelo naza na danseuse na bino oyo boyebi, abina bina trop, azocontinue toujours kobina na orchestre ya jeune na biso Félix Wazekwa. Donc baobi papa na biso mokwa bongo, baobi kaka nde ezalaka monsieur Google. Merci aussi à mon boss, mon vieux, mon tonton, mon yaya John Lubila l'exceptionnel depuis les États-Unis. Baobi ya yo ezangaka te, basalutation na yo. Donc boss nanga Fabrice Nseka, le boss américain, mama Hélène Manzanza, ma maman chérie. Napesi merci na bato nyonso oyo bozolanda nga, bafanatique na ngai, nalela bino ya trop. Donc koservir bino eza devoir. Naza awa na danseuse na bino Ange Ilongo, donc biloko iloko, donc Ange Iloko. Todéveloppe kaka nde banews ezoya. Karine Mokonzi afingaki mokwa bongo, tokoyeba banews, bavérité nyonso ebimaka awa na Canal Show. Ange, bonjour. Bonjour. Santé? Calme, pepele. Boulot eleka bien? Eleka nango kitoko, ka nde ezalaka pembe na Google toujours. Eza esolo, eleka na internet, eza esolo. Mambo alobi eza makambo ye alobi eza ya lokuta, mais kotala boye ekotaki na internet, eza alobi ya solo, mais mambo alobi wana eza ya lokuta. Yango nde elo nayeli bakanda makasi. Karine na abien te, asali te, akopota président na buzoba te. Ange abimaka te, do Ange abimi mpo kaka mpona pitse wana ya salite, mwa lisokido wana. Lisokido elakisi nini? Lisokido elakisi ka, donc omoni lisokido plus lisokido égale Karine. Ezaka ye Karine, donc aluka bareche. Donc lisokido ya mabe, tofingo vraiment na ndenge ya baje, tofingo na ndenge ya solo. Omoni oyo afinga, omoni oyo alobi wana eza yango ya lokuta. Alobi ne kaka so mpe aluka babenze na ye nde asala wana, mais akoti sikoyo na trois mabe. Aluka koto asala babenze na ye wana, osala na. Na monstre nakebisi ye. Nakebisi ye vraiment keba. A vraiment lisokido. Ana ba infection makasi. Ah. Ok, Ange Iloko, Ange bino bozo kota maman makasi po tomonaki Miko très fâché contre Karine Mokonzi. Mais ce que ye moko monsieur Google azo kipe na ye yango te ye moko kutu alobi que Héritier Watanabe abengaki ye asengeli Karine Mokonzi ba pardon, Karine Mokonzi abe ezalaki ye te, bakoseli ye makambu, makambo wana ayebi yango te, monsieur Google alimbisi ye bino po ani te bolimbisa pe Karine Mokonzi. Ye abengaki ye Karine abengaki nde patron na biso, abengi biso te. Donc faut senga bino pe pardon. Faut senga pe biso pardon, mais pardon on a retard déjà. Po pardon ko suka bonte net mone biso da to lekele boy. Ya na o eza na ya liboso ya mibale faut to beta ye. Après pardon. Bakanga bino. Te bakanga boye mutu alobi kutu mamba mabe wana mamba lukuta bakangi ete pwani. Bakanga ngai. Eh. Sikoyo baobi boye mais c'est Google vraiment ndenge nini atie makambo yango na se boye mpo baobi ye kutu alobi ke ye aza na ye papa moko bien asololaka bien gentil aboyi na ye ya kokota makambo wana te. Karine Mokonzi mama na bango abengaki mais c'est Google asengeli ye pardon. Sikoyo bino tanke ba danseuse na ye ba manque nde papa na bino mutu mosusu te, donc patron na bino kwa mutu afutaka bino. Ah, moto apesaka bino mpe mbongo afutaka bino salaire, siko moto moko boye kaka pamba boye aya manke, siko décision nini bino bozwi? Mwana mayele so batumi papa na eza ata ye mona oyo lisoki donc kizenga na ndumba wana ye mona ayebi na ye kwa déjà tumoli papa seke bana nyonso tout donc faut tosepela te. Nga kovanda pe donc nga kovanda nakangi monoko te to maboko te, namona kaka fille moko basali te ndumba mo balalalalaka na bango ye aza na phaser nayebi kota bimela te soki babima so mpe nde nini yango afinga monsieur Google nde naza olinga yango te. Habitude nga alekaka TV te donc soki aleki weseke bakande ya makasi. Karine a bien te, Karine ma aza bien te, aza bien te, ata mpe nakomona a bien te. Ata atikali ni vraiment boye moto alinge mpe moto mpe akosala mpe makambo oyo bato basala ya bolingo a te. En plus ye alingaka mibali ye moko, alingaka vraiment mibali ye moko ya pasi. Donc mwasi soki alingaka mibali ye moko seka na problème, donc seka na maladie. Donc mibali to babima na ye bokeba, faut bokesasa ba examen mpo mwasi a degré bongo vraiment oyo alala ye vraiment donc akesasa ba examen. Ngam natindi Angelo, ngam natindi ana ba infection grave asali te. Puis na barama ya wazeko aza tata kunga moninga ne mwasi na wakana kele ana espace ya bien te na nzoto ya simba ye donc ama bien te. Ah, babi Jael Show à côté de Karine Mokonzi. Abi bato nyonso ba finga Karine Mokonzi do ba danseuse à Félix Wazekwa boye ndo ba finga Karine Mokonzi on s'en charger na bino ye moko okota maman donc ye moko benza ko asimbi makambo. Siko yo ko loba ni pona Jael Show. Ah. Jael Show, Jael Show. Jael Show nga yebe nga kuna yebi ete aza na nani yango mpo nga nayebi ye azalaki ndumba moko boye musicien mosusu azalaki kolalalala ye. En plus nabona makambo kola nango ozwa na ngiringi na 2016 ya ozongisela nga so oboyi jour nakuta ngo nasenga kola na ngai. Oh, ade fo kola. Ah, ye mo aye mamu na oloba ayebi te ngo nga Ange olongola nga teni na nga na obinela na motoko kenda na mposa nango staff. Depuis 2016 ozongisela nga te. Ye azongisela nga kola na ngai. Poso ezongisela nga te koto tuna omona o na olongoli soko o opianga kola na ngai. Eh, nayebi ote ngai yebi ministère mosusu aza kosakana sakana na ye wana. En plus okendeki danseuse. Faut que nona ndenge kiseri okende na kindumba esimbeli yo te. Oyo nyonso, oyo nyonso ki chroniqueuse, ki chroniqueuse ekomi su plus pire. Bosangani su na ndumba wa Karine Mokonzi, bosangani na kizengi yo. Bino mbale bosangani bosali dio ya buzoba. Botumola ba danseuse mosusu na ba danseuse ya wazekwa te po biso oloba trop te, mais ngo bateke toyaka ba yuma po totala biso, totala bino na misu po toya pembeni na moto ya mayele po toya bepata mayele. Moni Jael Show ya oyela, ya oyela nga, yela nga kola na nga ebeba pe te ka eta ozwaki na ozwelaki yango ezalaka bongo. Nabondeli yo vraiment kindumba pe bosala na omona nga pe bo defo ndeti nga na nga danseuse simple chanteuse boye pa na kitira yo mutu so pe mulukaka ben so pe bimbaka na mibali so nde yango odefa kola na ngai ozwa ngo na etat bien ozongisa ngo na etat bien mamu na oloba oyebi yango ngai na kaka mutu toyebi yango oyebi ozwa nga kola na ngai plein podium na ngirngiri nga Ange na oloba zongisela nga kola na ngai na etat ozwela yango soki namoni yo na nzela partout na omoni opianga kola na ngai soit tambola nango na saki so tokutani ozongisela nga kola na ngai mpo ngai adefa te yo moto odefa ngai ayebi yo te. Siko liloba suka nini yo okoki oyebisa Karine Mokonzi na Jael Show oyo bakoki koretenir na motu na bango mpona babétise nyonso oyo bapoti ya mese Google, mpo bino bobeza makambo ya lokuta? Siko makambo nini oyo yo okoki oyebisa bango vraiment basimba bango na motu mpenza, oyo balapa mbala nsima basala lisusu te? Te, déjà lelo wana oloba boye da, fo bakeba te, mpo na ya bengo na oluka na bango tobunda tutu. Karine nde na oluka ndema kitoko. Obeta oti. Ah, Karine abetanga. Atambolaka na bafaser, atambolaka na bastaff na ye, atambolaka na bato na ye mpe bakomenase yo mpe boye. Donc mystique taka, yo oza cicatrice te, obanga te. Mais yo mo ozolobi yango, atambola na bato, moto atambola na bato eseka asiki na makasi ne te, atambola ye moko, ata mpe atamboli na bato, tokabola moko moko. Tobetani vraiment bamakofi, mpo nde nao badaya bolingo, badayaki bakeba déjà, bameka na baleader tout, baomona leader tout ya Congo, meka nano na ye, mais sauf Wazekwa. Bameki ye déjà. Te, wana kasi ameki te, botanga ameki mpo ani mama bango esenga pardon, mpo ani ye mokari na osenga pardon, mpo ani bapue ye makasi baosenga ye pardon, mpo ani basengeli ye pardon. Ye mo ayebi kote oyo alingi ameka, kote alingi ameka osala bolingo na mobali na oso mpe bageste mpe biloko mini osalaki, fo bagere monoko na yo na bakisi na olalaka na butu te wana, yeba. Aza na bakisi. Bakisi na olalaka na butu te, peut-être yango wana basurmenage moto esalaka bongo, olala nao na butu te, bamoto na oza na bakindoki wana nango, olala na butu te, na butu butu. Oyebi yango ndeni keyala. Butu esalama mpo moto alala, so moto alala te, seka ada moto ya mokili na biso te. Oyebi yango ndeni? Eh, mobali ne moto alobaki yango, so centimètre ti. So bakabwana na centimètre. Ke bazala mwasi na mobali ti, bo makambo no te, tobima ya centimètre, moto abimisa yango ti oyo basala bolingo na ye ti centimètre. Omoni, so mwasi olala te na butu ube mutu ti, soki olala te na butu, seka ada moto ya mondo te, loko olalaka te na butu na oyambi so Nzambe, okoma olala. Bocomprendre ye, danseuse ya Félix Wazekwa, babi Ange Ilongo abi foko molala. Olala, donc yo olala te na kindoki na yo na basolo oza nango, na bainfection oza nango. Na solo. Eh, moto ami ya vitamine, est ce que bino nde azalaka ntango abana mamuno esika na makolo mabiata mwindu, baproduit oyo bavitamine wana bien te, mapapa milai te, elongo ekonda, bavitamine pesa vitamine. Merci ya yo Karine, yo osambuza famille na bino mpo abientôt oasali te, oasali te makasi. Zonga vraiment ndako, baéduquer yo, baéduquer bato bakotela wana, babenga yo vraiment, baéduquer yo lisusu. Héritier Watanabe, moto akokotela ye sikoyo, okoloba nini mpona Boss Live? Parce que azomanke baleader, azosala makambo ebele, mais leader aopesa mpe suspension te, azogangela ye te, aoloba te eloko te. Sikoyo okoloba nini? Na bien, ya pasi vraiment. Masa nanga miko ayeka sikoyo, est ce que bokobenga ya kota bani? Atobenga miko kota na plateau. Donc kaka nde ezalaka, donc abiki babengi ye asala émission mosusu, donc aza vraiment na temps te. Mbala nsima tokoyamba ye, oyo eza émission na ye. Tolobi sikoyo boye, lokola olobi ke Karine Mokonzi na asira ayoki, mpo Canal Show etalamaka partout, bato nyonso batalaka yango, donc eza etalama monde entier, aoyoka mpe aotala. Sikoyo ndenge nini na Cultura Pays Vie osalaka misala mibale, osala misala mibale, oyembaka, obinaka? Sikoyo okabolaka batemps na yo ndenge nini, koyemba na kobina? Te, ya nango, donc ya nango kutu simple, ya simple. Ntango obina na obina, ya oyemba na oyemba, mais plus beaucoup nde côté chant, côté mingi nde côté chant mikolo. Bato bayebaki yo trop na makambo ya obina. Sikoyo ndenge nini otiki na makambo ya obina, okomi na makambo ya oyemba? Donc yo oza danseuse, mo okomi chanteuse ndenge nini? Obanda makambo ya oyemba yango kala to manzonga mikolo? Te, na nanga naza da chanteuse avant ya Culture, nayemba na ngai na église na biso, mais na banda na ngai kobina na Culture, mais natiki mpe kobina te, naza na kaka na danse, mais chant nde mikolo nde mpe bodécouvrir ngai na boya mabe, bodécouvrir ngai malembe malembe, bosanti ka Ange Loko. Natiki na ngai loo te, naobina, naoyemba, mais plus beaucoup nde mamba ya chant nde mikolo nde sikoyo nazwango vraiment, nazwango vraiment, natiena vraiment bamayele ebele. Otia bamayele ebele, mais tozonga no moke. Est ce que eza vraiment vrai nde bafani na bino bazotuna, Karine Mokonzi abima ye na Félix, eza mpe ya solo? Donc moto akoloba boye pamba te, ntango mosusu seke likambo oyo ezalaki na se wana, yango ye adévoile to nde? Te, Karine alobi yango kaka na ndenge ya sentiment, alobi yango pamba. Babima na bango mpe te, Wazoka tikala olinga ye te, Wazoka atikala kolinga ye te. Wana alobi ndenge na basentiment na ye, aloba Wazoka alinga ye te. Mais baobeki bino bookota ya Wazekwa, seka bobimaka na ye ndeni. Badanseuse, bamusicien kutu baoloba te, bino badanseuse botomboki, seka bobimaka na Wazekwa. Nani? Karine amwa mwasi bave na so bamusicien bakokota makambo te. Fo biso mone ba basi tozwi makambo yango. Moni so ezalaki mwa mobali mo balobi nde bavie benga bazwa charge wana. Lokola Karine ane lisokilo ya mwa mwasi, biso mo tozwi ye mpo tozongisa tout droit. Fo banda kosukola na citron, fo banda, fo en tout cas fo kutana badocteur makasi mpo aa vraiment bien te, aa na devoir makasi vraiment. Nde aza na biso mo tozwi charge na ye. Ozoka bima na ye na Karine te, atikala olinga ye te. Ya na oka bilo mwa alinga asala na ko amesa na asala babuzoba na ye, atombe sikoyo nde na numero ya mabe. Yo nayebisaki Wazoka atikala obima na ye te, mpe Wazoka aza moto ya baje wana te. Wazoka alinga basi oka bakarine te, et puis mobali mo te Karine azwa kokani na Wazoka, même na olata Wazoka leki. Mabe alataka saleté, Wazekwa alataka vuya, ayebi ku mambo olata te. Donc maboko nde kutu misapi nde ezalaka mabe, yango alataka bagan wana. Donc ayebi kutu olata te, aza lokola Maiken, donc alataka mabe kaka. Au moins teka mamomo ya sens te. Moto ayebi Wazekwa, moto avanda Wazekwa, moto ayebi mamisapa Wazekwa, moto ayebi nde Wazekwa alataka, ondima mwa mambo aloba wana te, andima na ye yango te. Taka bango moko naosenga kola nanga, naosenga banani? Bango te. Bosiko bango na badefaka eke omoni Wazekwa asa defa ube nga daya nini daya defa, ata Jael Shango, ata telefone, ata crédit daya nasenga ye. Mais kola na ngai naosenga Jael, yo azongisa nga bana ndenge ya solo, yo azongisa kola na ngai. Wazekwa alata mibali tu Karine abima na bango moko ata kokaya na Wazekwa. Bafazer abima na bango na bakuluna na baleader tu oyo Karine obima na bango bakokaya na Wazekwa te. Baleader tu balala o moto moko ata kokaya na Wazekwa wana. Fo oyeba yango na motu, meka na baleader nyonso tomeka, sauf Wazekwa wana. Okebisa o na syndicat na Jael Show, bokeba bino mbale. Ah ok, merci. Baobi yaka nde ezalaka, eza ambiance ka émission Canal Show, hein. Ange Ilongo bilo Iloko, Ange Iloko to développer. Donc comme ba Jean Bilongo ekotelanga na mutu, kaka nde ezalaka Ange Ilongo, kaka nde ezalaka to développer. Sikoyo nzembo, est ce que na album oyo ezobima boza mabe, yo mpo tie nzembo, mpo Miko mpe atiaki nzembo? Donc Miko Neymar ye yo babi, voilà, akoti donc bien fâché. Babi fo kiti ya avanda mpo aza ya kosilika makasi. Donc tosukisa na biso yango ya kotelema. Donc nde ezalaka totema émission ye mabe, balobi mabe ekoti. Miko Neymar, bonjour. Bonjour, bonjour, bonjour na bato nyonso baolandaka na ndako partout bazali na Afrique. Si botondi ebele, nayebi ke bato ebele baza kosilika ndenge mona nga, me yanga nde na soni sikoyo, kanda eya makasi, kanda bino ya makasi. Ah, Miko Neymar, babi yo vraiment ndenge ozolobela, ndenge yo osiliki eloko, yo vraiment oza première bureau mpo Wazekwa to ndeni? Te, premier bureau te, eh. Ye aza valeur ya Congo, monstre d'amour. Ye ndenge aza wana, yaki talatala baleader tout, donc ganga wana mpo wana succès, mais ya valeur na bango nyonso na minute oyo. Ndeni bongo bobungisa le petit bonbon de la sagesse, bangi bakomisa ngo neti kaka mpo na fille moko azani bien te. Eyo moso le petit nini, bokeba, to wana kanda makasi, eh. Nyonso okutana Karine Mokonzi mpe mpona yo mpe okobete mpe, donc mpe bokobunda mpe? Te, tobunda te. Oh, Karine basopele na bamai ya saleté, na bamai ya terrasse, basopele, bawolole. Donc omoni nde atelema, atengama, mpo Karine yo otelema bien te. Karine otengama, nayoka Joel, Joel ikeba, otemi boye, otema mopanzi, obombani, abomba nde forme makolo na ye. Toyoka su journaliste mo alinga abima, me balie trop, asopani, angameka yo kutu wana journaliste te. Biso bato ngai tosala o ngai na otanga kombo te, mpo Iloko da atanga ekombo na yo te. Donc wana bato Jael Show. Donc ye mpe nakeba yo wana, bato bakosambusa loka badanseuse ya culture te. Biso olatisa bamutuka na biso, tika yo te. Lomo so babeta mambo ejoli, yoki koloba te, mpo yo mama na lisoki do. Lisoki de lakisi. Dodo di dodo. Oh. Bon, quand eza bien, c'est émission dodo di do do. Twana ba surtout ya bango mibale, bakeba. Donc ngana fo boya mpe na bapreuve yango awa na Canal Future News, tolakisa yango bato. Déjà preuve, déjà twana bapreuve tangible na nde bando babengana mpa ministère na biso. Biso mo tokotela o babwaka so na ngiringiri, oyebi bato wana bafinga monstre nde baza wana. Fale ata bajournaliste mosusu, bino bobima bamusicien na cultura, bofinga papa na bango, seke boa bafolle bongo bandi maboma. Donc bato bo monstre boa mabe, tomoi na bino. Ye Karine abima combien de musicien na cultura? Mais azwi bana, azwi papa. Non, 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 kasi alisoki dot ngai akotango te mpona ofula ye. Basi bamusicien baosilika mpo lelo bave mpena bacomprendre babi te. So natanga bamission wana eya mpasi, naosambisa bave nanga mpona fille moko boye aa na so depuis atambolaka nango. Ye mpe naza na badémarche, aza na babiloko nyonso babenga wana bamicroscope, tout eya mpa na ye. Karine, yo te, na ndenge mabe te, na yo te. En tout cas mpena bato balingaka mingi, boexcuse nga mpona yebike bopekisanga naloba te. Donc bato bako babule nde bakobule wana, ezalaka bongo. Mutu na mutu adefanda oyo aye, onga na odefanda ya papa na nga. Nabima, naliaka na bambongo na bango te, donc nafifa na bapoche na bango te. Navandi na poche ya leader na nga, na mata avion mpo na waze kwa. Donc biso so toza boye, so miko aza boye. Bino bokaneli Karine Mokonzi? Oyo nyonso omeka na waze kwa, tokanele blague. Joel Show abiye moko aosan charge na bino. Joel Show kuta mokie, ti kobakisa ye, kobakisa ye te, kofula ye te. Ndenge aza, nayebi ke miko ti oloba boye, donc seke bapekisa nga na mifaso. Omoi Jael Show apakola baproduit makasi, matela te, ka nduta moto ebeta ye. Bokompono eza de vérité. Babi ya miko Neymar, président na bino atiki na ye ku makambo yango, alobi bolimbisa ye. Héritier Watana babengaki, asengi bapardon. Mama bakarine Mokonzi, siko bino bozodindama na likambo mponi mokolo makambo aboyi? Jamais. Makambo oyo kutu Debora Mopulu, mama na Efraim, alobi botika ye. Arapele nga comment nde tozalaki na moninga, me na kotika yango te, parce que so totiki ye, bato baoseka biso, bamona biso bayuma, tobima bazoba ti. Karine moko boye, nga na nopesa elamba, aolanda wana cuisse de poulet avalanta faka zala we. Yo olanda biso, olanda biso ntina tele, yo nakata tika na yo donc. Alanda bino depuis kala. Non, Karine wa biso baomoni mpona leyako même poli na RTG apa oleka te mpona président Fally, mpona président Weraba, mpona bagafe na ye donc. Obe olongwa te, kisi nzoka alobaki olongwa te, azali. Kokotisa makambo na ya nzoka te. So aza ye mutu mwa moke nangi na boye makasi, komeka te. Nayebi so ya kisi nzoka nde aza wana, surtout na ye kutu so ameki seka kolimwa. Manke déjà abike kisi nzoka akenda kolia na ndako na ye, azoswa ye charge, ye moto abokoli. Ma yo kisi nzoka abokola wa ye kutu, tokobenge nde ye aza aéroport ya badanseuse nyonso. Badanseuse tout mpena baleka. So bude kisi nzoka si oza ya kolokama suloka, ameki na kisi nzoka, biso tobanga oloba, me ya oloba nde makasi yo te. Parmi mpe bato babenga bachurch na bandenge bien bango te, yoka bato baselaka pa oyo bapanikaka Karine Mokonzi, fo bazalaka bafutaka mobali nateka diamba. Mobali nango na Mobali wana meko bao basangana, basanga, basaka na wazeko, ateka diamba nord si ya moke, ceinture nord wapi wana, bafushi bwa pamba maître nde wazekwa. Bakapa wana ezali miko Neymar, baobi plateau eyindi, donc nga kutu na okoka lisusu te, mpo baobi awa eza kaka mabe esi ekoti, mpo deja ekotaki. Baobi kaka so bamoni Karine Mokonzi, eza nde likambo kaka nde ezaka, bakobeta ye, bakosala mabe, bakobwaki na baterase wana. Nga te, badanseuse nde balobi oyo ye amaka ye papa na bango. Ngai nde ezaka sikoyo, olobi nini miko Neymar? Mpo oloba trop, balobi ke pesa mot de la fin oyo Karine Mokonzi koto kozala mpenza banga aya. So tokutani na miko boye, mabe ekota. Mabe ezali ye nde aza bwana na place ya kotambola te, ye ataki Afrique du Sud. So asengi pardon. Te, fo banda na Rosette Kilungu, des fois banda kuna, nayebi so bapardonne, eza baplace ebele, fo bango babanda olimbisa biso, toyokita koto. Karine Mokonzi, yebaki wana na problème moko bondi, fo fukama ya nguluma, so tie tembe, biso tona na place tozwa yo peut-être bata te. Ye ta mama bafaser ndenge nini, moto akoso te. Bato na bamaître na bapédé na balesbienne. Te, pédé ne balesbienne, non, non, mibali. Balesbienne babiloko te, mo balesbienne. Biso mpe tona bastratégie, donc soneli bango bapetia bien, babendi bango, balonga Karine Mokonzi. Mais kosala stratégie wana te, mpo balesbienne na bana bango balokoso, mo balesbienne, bino boyebaka elifelo ezela bino. Mpo na biso tolobi boye, ekiri na bino bana mabe nde bosanganana mpo na monstre d'amour, bokeba, bobangi nde kozala deuxième verset na makambo ya livre mibale, mpo bino balesbienne bozonga basi, mabala ezela bino te. Talaka aire mo boye, bapériode eye yo osala nini boye, mais esopaka bino parce que boya basali te. Lesbienne ya mwasi mwa asali te, nga na kolia na ye te. En tout cas mpena boyaka sali te, bato baliaka na balesbienne. En tout cas mpena yo mofo monaka Karine Mokonzi afulwa, yoke emeka na wazeko, yofanda na balesbienne, bato baka maboko solo. En tout cas boexcuse nga, bafanatique na, faut to expliquer bango mpe mpo bacomprendre ke donc nakira balesbienne otambola maboko solo, bango baa basola mapeka, baa propre te. En tout cas mpena boexcuse biso, faut tofinga mpo Karine Mokonzi wa ameki na c'est monstre d'amour, hein. Biso bana ye, biso tutu aka ndenge moko, ye aza ordinateur, biso mitu montre. Donc so bomoi mitu na biso esele moko beba boye, tolandi na biso moto ya liboma te, ezaka ke toexplike moto ya liboma comprendre ke biso na ye différence eyali. Parmi bajournaliste nyonso babima yango, omoni bino botikali kaka bongo, babeti masengo baye na prince, baleki bino babala balata babague, bino botikala kaka bongo, balisoki do ti okobotela mwana moke nakoso tomoni. Nayoka bino bolobiki akomi na ménopause, ka yo moko olobi lisusu fa bota siko ménopause. Natuni mabe te, bango bakosaka ba age na ya boso, tuni ka age na okosa age, me ngai nayebi bandaka ye mpe kutu ngai bokuta kobota na ye te, mais moni age na ménopause. Batata na yo ozoluka me wazekwa te. So pa wazekwa ozofute leader ya bato ebele bongo nayebisi yo so oza sone ya na bana ebele basone so oza impoli biso toyeba impoli so etembeleka tofingana oregrete Karine Mokonzi yo okosama bobunda sikoyo ya tie bafazer obete mpo yo okoma barouge ya opasuka nga miko na opasuka te nga pakola produit te na mela vitamine te so olandeli poso nanga eza bien yongo banga Karine Mokonzi mpo meli vitamine nga te. 100 francs, 100 francs, 100 francs okoma nde azali wana so parole no kaka clote koteli nini baoutre nakanga bekai be bakabelo asenga na baquartier amusika bavere ekoma kokatana nde baawa kimokolo bayeba yango a na eloko eloko de site ya metal babi mwasa noir tolemba na biso bango te. Donc soki bino bomoni pardon na bango oyo esenge bino bopekisi biso, biso totika. Soki te wana papa na nga non, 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 non. Wana papa na nga nga miko parmi bateti babengaka nga mpe teti me na mwana malamu. Donc Karine ayebi, Karine mpe nayebi. Donc Karine Mokonzi ye soki Karine Mofuede na bino ye azwa na émission baoboya oyamba ye nga funaki esenga non président boyamba ye oyo bato mosusu te ya sola na songolo paka biso lobi te yani journaliste fo aloba mwa batikela alobi président sola ni bien te ka moto anokosi ya makambo. En tout cas Karine soni olati papa na biso, biso ete olongola yango elongwa elongo eza une semaine elonga bafaso beso okanisi ke elokwa makambo eleki nga tambola wana risque balesbienne bakima likofi. Lesbienne lokola amoni kakoma mobali babimisa bana mibali babunda lokola oza mwasi biso na tobetana moto akoso te yebake soki okutani biso ndobunda. Faut tobeto mpena mpo comprendre ke toza na orchestre bateti ya bana matete ya bamaître chinois nayebi so so totiki yo bongo a ve na ngai yuyuka buki so toza kofashe boye ve faut comprendre biso. En tout cas mpena faut bacomprendre biso. Tonton Moïse comprendre nga mpena. Donc papa JP Lukombo excuse nga babi wana leka mokonzi donc te kolobi faut toyoka mais so moi tofashe boye papa biso nde bato toza na kini toyoka soni biso bato tofingama. Donc biso tongi tobanda kokoka na mbamo na badanseuse oyo baorchestre na bango bavivaka bien te na baleader na bango to tokokana mais pourtant baoyo ebetu différence ye na. Donc biso mpena totika makambo boye te faut tozwa mpe ya solution. Ça va, merci. Babi Karine Mokonzi, oza na faire na ba danseuse à Félix Oise quoi. Donc Luka o soigner pour ma be koti. Ange olobi nini? Mot de la fin na yo pour na Karine Mokonzi na Jaël Show. Kutana po ba so. Ngai na mot de la fin te soit kola na ngai soit namoni Karine. Mot de la fin na ngai ya bongo. Na ngai lo mot de la fin te yabika bakeba. Bokola banda 2016 ti lelo se kufa yango afuta yango afuta yango mpo ye ane semba soka bamisa na biso ka zelaka nde tobandi orepete na ville tellement aza semba oya o yungu explike ngani bachroniqueur ebele bongo omeka monoko te Joel awumeli te na presque atango ameki kaka boye bavide ndeni yo ekotourne nini non yo kotourne émission na musicien mo bokanaka na vie botongo osala émission mais sala émission alemba moso biso ye ndeni okee te zela ozeli ye ndeni ofaze mpa na ngai olali zonga ozongi te oko boni busoba boye suka nga mapesi yo deodorant. Beti basengo babien asala nanga apesa nga conseil ka nde ezalaka soki osala émission fo ozongaka palais mambo kotikala eza te osilisi mosala ozonga ndako bengaki nango mi na palais ka nde ezalaka biso Canal Future News eza nde éducation hein babi Ange Ilongo babi Iloko babi pesa ba dédicace na yo parce que tokomi dala na fin émission na biso apesa conseil mpo na Karine Mokonzi ameka mpe kochange to mosusu mpa na bino nde akoyoka. Bon conseil ngai napesa Karine Mokonzi na conseil kutu te nakokebisa bino badanseuse nyonso tu badanseuse bameka na bango te badanseuse ya meseguga badanseuse bameka na bango te mpe tokokani te toza nde moko te monde toza nde moko te bokeba nde oza na keba eza na syndicat no Jael Show keba atika kokota bitumbu ayebi te kola na biso bon état depuis 2015 2016 ti 2018 yango tokoketa toyada na ekufa kala te azongisa yango kaka na noir azwela yango afuta yango eyinda te nzuluka te noir edimine te kaka bon so otie tembe yo mo oyeba moto oloba so atitambola no na saki koto tomona no tozwa yango yo mpo nandimake Karine aloja ya bato yo mwasi molinga ya mibali sombela syndicat no bakola bayazongisa biso kola na ngai kola na ngai Ange napesa un plein de danseuse Jael ayebi Karel tun Karine Mokonzi mpe Karine Lisokido tuna Jael Lisokido ayebisa o rapport oki nabosani te napesi mbote pa vie na ngai Pati Kunzonzila motema Mama Cécile Kiala la danseuse nabosani te Alain Salumu. Ya Willy Salumu, ya Tony Salumu, Nono Tembo, nabosani te Isaki Ngamanis, so mpe Ngamaseni, nabosani te, napesi to ba bisous. Bato balinga Angie, baono to bolinga ngai, bolimbisa ngai. So peut-être nalobi mabe, nalobi mabe, ou na déranger bino. Bo excuse nga po eza kaka mwana akotela papa na ye. Na défendre kaka mpona lisoki no mo alinga, hein, alinga déconner. Wana nasengi ba pardon oyo noto amoni ke na déranger, alimbisa kaka bakanda, mais esili te. Esili te vraiment. Karine vraiment nde aza na foi, amikitisa vraiment, nguluma te ya olala. Donc tolande kaka ntina suka, biso te tosukisa Karine. Merci beaucoup à Neymar, ba dédicace na yo, conseil pa Karine Mokonzi. Nga na conseil te, nga nde na obenda bino matoi kote bokoti, boluka ndenge obimela mpo lidusu eko moke, bokoma ebele. Donc Karine Mokonzi mpena kote okoti, no soki olukaka babese, na oluka babese mpo baleader oyo badeleka, batanga bien te, bakumisa, bazwa badiplôme, bakenda bayese, basala banini. Oyo biso lokola na bapreuve ne tangible, yo olingi obebisa ngo. Karine Mokonzi, ah Joel, komeka kutu te, naolakisa mosapi, bayebisa wana bafanatike na yo, bayebisa wana bato nyonso oyo ya yo. Donc oyebiseke mika olakisa mosapi, bokeba, boza na okosala un mois na ndako ya mobali oyo, deuxième mois mpa bamasa to boza bano partant nde boza bwana baplace fixe te, boya bafaser. Surtout yo Joel, oza faser. Jael. Etalinga te. Jael ube nani? Ye aza lisoki daka na balesbienne. Nga etalinga te. Andumba yo Jael, yo osala combien de mois pa ministère na biso wana? Yo Karine, combien de fois kota mabala na orchestre na biso? Baboma ya moto no mpa ba FBI, calcul époque FBI, ba zéro munduki na temps nini, baperle tishishimo bazala, baani nguwa, badanseuse na biso ya époque bazala. Sikoyo guerre ya mwana wana, ntango bapublie na bakaleso, bakangi oyo beka ya bien te, kaleso etoboka ya noir, olakisi mokongo, boni buzoba boye, kobanda makambo kindumba lokala. Keba na wazekwa te, bafanatike no baboye bikota kota lokola boprépare alobi na bino te, boprépare alobi na bino kaka na kotonga na luka bagrankine. Bokeba wana wazekwa, so bokanisi bozwa mpifo, nayebisi bino partout bozala mabe eyela bino. Bambote na ngai ebele mpe na profite na kopesa na papa Emoji mpe Lukombo. Papa, so moi tofashe boye, ezaka ke donc batouche biso mpena, batie biso mosapi na lisu, ekoti biso, esui yango moi toosilika. Donc papa JP Lukombo wana, ndenge mabe te, na profite kopesa bambote na ngai ebele na Popol Wangila, bambote ebele na tonto Lifeka, babi Adisi Mbona, na bosano te ve na nga Zigi Noka, Boli Noka, babi Misho Noka, bavi na ngai, nabosani bino te. Bambote ebele na ye moko na Sifu Akedi, nakobosana ko te ya mama na rali ya Molisho, babi Tosha Mvumbi, Tosha Mvumbi. Vie, merci na conseil na yo, mais talaka vie na madongi ndeko na yo ya matete, tokotika boye te. Biso balamba lokoro, fo tofashe kaka. Tosha Mvumbi, vie na nga, bamerci ebele, bamerci ebele na yo moko Moïse. Kola na biso Joel Ikeba ezonga kola. Ah, Miko Neymar, merci. Hein. Ya bolingo su nani akomeka ana place auta te, akomeka na monstre, tosengi kola Joel yo. Karine Mokonzi, yebisa syndicat na yo adefa. Ape na syndicat te, place bosala bakindumba na esika moko. 2016 abon. Bocalcule bo bino bamisie kombe mpe na culture. Karine abimi na 3. Alongolisanga teni na tobina na motoki, basemba nyama yo. Ah, merci beaucoup. Tokomi déjà na fin émission na biso. Merci à pona Miko pona invitation na Ange Iloko. Ah non, merci pona invitation de bo accepter ko ça na émission. Merci na Pierre Arnold Pombo. Donc ba salutation na yo yango yo depuis les États-Unis. Donc ya yo yango Pierre Arnold Pombo. Ba bi ya yo yango donc solaka bien, donc solo là nga pe na sentir quand ezalaka. Merci aussi à mon boss Dav Mubama, papa ya Davlin Mubama, motema sœur na nga Betty Masengwa, moi sa pembe wa bi journaliste international banda banda média. Non asa buzoba te, non komona ebeta mate, donc nga pe fola landa lokolo na ye quand ezalaka. Merci aussi à l'équipe technique na nga Jean Bilongo, Joseph Ansele, à Naomi Babi journaliste oyo aya na mopepa sika na kati ya Canal Futur, hein. Ah, Canal Futur News, Babi John Lubila l'exceptionnel. Ma maman chérie que j'aime bien, maman Hélène Manzanza. Joël Yanfou, maman ya Kerdi Kenayaku. Petit Dieu Yanfou, ah, mon petit frère chéri. Adèle Yanfou, maman ya Rodeline Dipa, motema vie nanga Robert Dipa. Ba salutation na bino yango yo Junior Yanfou. Ah, donc nalela bino ya trop. Bafanatique na nga boleki tellement ebele, napesi bino basalutation. Bobengaka trop mpona baconseil, baremarque, bamusicien, badanseuse, baartiste et comédien oyo nyonso bolinga bayambela bino na Canal Show. Bobenga, bopesa baconseil ka nde ezalaka. Merci beaucoup, on se retrouve à la prochaine. Bisous, bye.